Shalom, shalom, libota na nzambe, bayenyoso bazwi mbalo malamu ya kolanda biso lisusu na tongo na lelo. To belemi lisusu liboso na bino mpona ntina na kolobela semaine pascal oyo tozali. Toana tango makasi oyo tozoyeba kotalela Pâques oyo tozoloba Pâques eza lisekwa. Lisekwa tozomona exode eza kokatisa. Tango tozolobela kokatisa to kosekwa tozomona ndenge nini Israeli bayebaki na kokatisa kolongwa na mboka na Egypte pe kokota Kana. Biso lelo tozobenga ngo lisekwa komona lolenge nini nkolo Yesu akatisaki biso na ngambo tozalaki pe tokomi lelo libota na Nzambe. Ba oyo toyebaka koloba ete bao batalela Nzambe bayokisamaka soni te lokola na bemission oti koleka awa tozali kolobela confiance en Dieu. Lelo tozolobela Pâques, tango tozolobela Pâques tozomona ete ezali sujet moko ya gloire mpona biso. Pâques ezali kokatisa oyo moto azolongwa na difficulté oyo azalaki nango mpona ntina na kokatisa na ngambo oyo azokende mpona kopema. Yango tolobi Pâques eza sujet de gloire, Pâques eza temps ya repos mpona biso. Ya solo biso na tango tozolekisa tango makasi oyo mokili mobimba bazoningana na moyini oyo akoteli biso virus oyo ekoti na mboka na biso mpona biso bao totalela Nzambe mpona bao bayebi Nzambe awa biso tokoti na semaine pascale tozomona ete ekomi ntango biso tozokatisa. Yango nazoloba na omwana Nzambe tozala moto na esengo zala deja moto na esengo po ete ntango biso tozokatisa Pâques awa ezali ete makambo nyonso mpe ezoleka tozobandela vi ya sika esika ozali lobelanga amen ndima yango po ete ekomela yo bongo na bongo tozotala kati na mokanda na Matthieu chapitre 28. Na mokanda na Matthieu chapitre 28 awa bakomeli biso boye résurrection de Christ, tel en est le titre. Après le sabbat, à l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre. Et voici il y eut un grand tremblement de terre, car un ange du Seigneur descendu du ciel vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et devinrent comme morts. Mais l'ange prit la parole et dit aux femmes, pour vous, ne craignez pas, car je sais que vous cherchez Jésus qui a été crucifié. Il n'est point ici, il est ressuscité comme il l'avait dit. Venez, voyez le lieu où il était couché. Et allez promptement dire à ses disciples qu'il est ressuscité des morts. Et voici, il vous précède en Galilée. C'est là que vous les verrez. Voici, je vous l'ai dit. Elles s'éloignèrent promptement du sépulcre avec crainte et avec une grande joie. Et elles courirent porter la nouvelle aux disciples. Et voici, Jésus vint à leur rencontre et dit, je vous salue. Elles s'approchèrent pour saisir ses pieds et elles l'adorèrent. Ya solo na kanisi bauti kolanda lecture na biso ndenge teuti kosala ndeko esika ozolanda biso nazosenga bokebi na ona mwa tango moke oyo okokana koyokanga na oyo tozolobela Pâques. Tango tozolobela Pâques tozomona ete kokatisa tokolongwa na pasi na difficulté oyo ekomelaki bandeko na biso na tango oyo bayebaki na kolongola nkolo kati na bango. Tango nkolo alongwe kati na bango elingi kobete tango Yesu ayebaki na kokufa na mwa tango wana mpona ba oyo bazalaki yaye bazalaki na pasi makasi bamonaki lokola mokili ebebi mpona bango kasi ezalaki kaka mpona nkembo na bango. Yango nazolinga koyebisa nalobi ete na kati na komekama na kati na bapasi na mikakatano nyonso ekoki kokomela biso nyonso ezalaka sujet de gloire. Awa lelo coronavirus azorenye lelo atie kobanga kati na bato atie bato soki ndenge nini lokola biso toza kolobela mingi likambo etali confiance nazoloba na oyo ete ezali kaka sujet de gloire. Corona eye po ete bato nyonso bayeba ete Nzambe azali awa libota na Nzambe balobi ete bafandaki na kati na chambre haute bamama bakanisaki makambo nkolo alobaki na bango ete na mwa tango moke na kobunga bino e na mwa tango moke nsima ya mikolo misato na kosekwa. Bamama oyo Biblia ezoloba ete tongo na mwa molili babimaki balobi 3e jour yango tokende kotala mpo alobaki na biso kosekwa.
yango nazosenga na omwana na nzambe esika ozali kozala na kobanga te kozala na eloko moko ya pasi te po biblia ezoloba na biso kati na mokanda na 1 Corinthiens chapitre 10 verset 13 balobi eza na komekama moko te koyeba koleka kondima na bino biso toyebi ete oyo maladi ekoti na mboka na biso molili ekoti na vie ya bato ezali kaka sujet de gloire mpo na biso balamukaki tongo po ete baza bato oyo bakanga maloba na nzambe bakei tongo biblia ezoloba ete ntango bazokoma tremblement monene esalamaki ntango tremblement esalamaki ezalaki ete libanga oyo batiaki likolo na nkunda ebana kolongwa ndeko nazoloba na yo yoyo yeba liloba na nzambe na tango oyo semaine pascal oyo ezali tango ete otelema ndenge bamamo batelemaki tongo yo kozela teke kaka tongo etana bongo na kende zela nde na telema nde na tango mwa molili ezali na tango mwa koyima ezali balobi maladi ezali nini bo ezali yo telema sikoyo kende koluka nzambe na yo awa bango batelemaki na mwa molili kokoma bakomi tremblement esalamaki ndeko nazo biso ke soki yo telemi na makambo ya nzambe olobi ete komi tango ete yesu na nga asala yesu akosala tango bamama bakomaki tremblement esalemi tika tremblement esalema po ete ekweyisa nyonso ekokaki kotelema liboso na yo tango tremblement ezosalema banzete ezobukana bangombe ezopasuka yo telema na tango oyo ya semaine toza nango na tango ya paki oyo banda kokumisa nzambe loba nzambe na nga aza na bomoi eloko moko ya mabe ezali te nzambe na nga ke mosika te tango oyo ozotelema na maloba na yo tango oyo ozotelema na kosalela nzambe lisusu makasi okomona tremblement ekosalema na vie na yo tango tremblement ekosalema libanga ange akokita mpona kolongola libanga oyo bafandisela bakambo na yo oyo ya yo nyonso ekundama bafandela yango balobi ekobonga lisusu te nazo biso ke ekobonga ata maladi yango esi ekotaki na ndako na yo ata esi ekomaki pembeni na yo ata bobola ata kozanga ata eloko nazolinga yo telema na tango oyo ya molili oyo biso tozomona ete tongo yango ezotana 3e jour na biso yango oyo tozotatola paki awa yo telema avant que tongo etana ya malamu avant que sango ya corona esila yo telema yo tango yo kotelema ozotatola monene na nzambe libanga ekolongwa tango libanga ezolongwa balobi ete ange ayaki kofandela libanga wana alati bilamba ya pembe ange akofandela libango batia na vie na yo oyo basalela makambo na yo te yo yo vie ekobonga te oyo makambo ekokende liboso te libanga wana nzambe akolongola yango nzambe akofandela libanga po ete moto azongiselo yango lisusu te libanga ekokende etango tremblement esalamaki biblia ezotalisa biso ete na bagarde oyo bafandaki mpona kokengela cimetière tombo wana bakaukaki lokola bato bakufi me bakufaki te nazoloba na yo ete telema na mwa tango oyo telema tango kobanda kotelela nzambe kokumisa nzambe kosalela nzambe koloba ete biso ata mbonge ye ata mipepe ye ekosala biso eloko te na mboka na biso ekosala eloko te na libota na ngai ekosala eloko te na vi na ngai ekosala eloko te ozotatola monene na nzambe oyo na ba oyo nyonso na monde ya molili oyo balandelaka vi na yo oyo nyonso bakreye babiloko ndenge na ndenge baesprit ya poursuite na vi na yo bakotala bakokauka moto na kosimba yo akozala te ata pume virus yango ezotambola ekosimba yo te ndoko yeba na kokwea na psalme 91 oyo biblia ezoloba ete ata 10,000 bakwei na gauche 1000 na droite okozala jamais atteint po ete ozotatola nzambe balobi ete bagarde bakaukaki bamoni makambo ndenge ezosalema me bazokoka kozongisa libanga te bazokoka mpe kokima te e ange oyo afandelaki libanga alobi na bamama mpo na bino bobanga te tika otelema po ete kobanga wana ekolongwa epai na yo ekokende epai na bato babundisa vi na yo na tango ya paki eza tango ya lisekwa yesu aye mpo na kolongola biso na kobanga aye mpo na kolongola biso na kolela aye mpo na kolongola biso na konyokwa moto nyokwamaki po ete toseka totatola yango oki nzambe alobi mpo na bino bobanga te baoyo ya nzambe bobanga te mwasi eza nini eza eglise biso eglise tango eza tango ya kobanga te tango virus ezotambola na mboka esengeli biso eglise totelema ata balobi eglise ekangami eglise baporte nde ekangami mitema ekangami te eglise kosangana ebele nde ekangami mbe kosalela nzambe ekangami te eza tango esengeli totelema eza tango po ete bango mpe bakangamaki na chambre haute
na lero wana bakangaki bango na chambre haute ndenge lelo biso bakangi biso na temps ya confinement tozana kati na confinement mais pekisi biso ko salela nzambe te babimaki na kati na confinement na chambre haute bakei ko luka nzambe na bango telema ndeko kende ko luka nzambe tango ba mama batelemaki bakutanaki na nzambe yango kotala kaka lisolo na mokanda na Jean chapitre 20 soko kokoma na verset 9 okomona ete Pierre na Jean bakendeki mais bamonaki eloko te Maria ye na sima amoni ba ange asololi na bango Bible ezotelisa biso ete po bayebaki lisusu makomi te lokola bayebaki lisusu makomi te ke nzambe alobaki après 3 jours na kosekwa yango nde bakendeki mpe bamoni eloko te mais yo nazolinga ozala lokola bango te nalingi yo ozala eglize ya solo nalingi yo ozala lokola bamama oyo batelemaki oyo bakanga maloba na nzambe bayebi ete ata na kati na mikakatano biso tokobosa na nzambe te lokola bango bazalaki na liloba kati na bango lokola bango batelemelaki liloba batiaki confiance na bango epa na nzambe kopusana bapusanaki bakutanaki na baange basololaki na baange nzoka Pierre na Jean ntango bakuti bilamba yoka na yebiso lisusu balobi ete bakuti bilamba bakuti babandelete na balinge ezalaki na esika bakundaki Yesu bakutaki yango séparé balinge kote ezalaki bien plié batia yango quelque part bongo babandelete kote ezalaki kaka ndenge wana chiffonné kaka ndenge na babwaki awa bamama bakutanaki balobi na bango bokende boyebisa badisciple na ikasa sekwaki na Galilée nde bokokuta ye Pierre na Jean ntango bakuti bilamba basololaki na bilamba te mais mama ntango bakei bakoti kuna bakomi wana basololi bamoni ete balinge ezalaki plie Yesu alobi ete nga na silisi yanga mosala linge eza oyo balingaki ye na motu alobi na silisi devoir na nga devoir etikali epai na bino babandelete nyonso ezalaki chiffonné kote oyo eza yo na nga po ete totelema tosala mosala na nzambe tokende koyebisa bato ete bobanga te Yesu aza na bomoi bobanga te Yesu aza na bomoi pake eza lisekwa pake eza kosekwa ya makambo na biso pake ye kolongola kobanga nyonso toza kobanga korona kozala biso nini eza mopepe ya molili oyo satana abwaki na mokili mpona kobangisa baoyo ya ye biso bana na nzambe tokobanga te biso bana na nzambe tokozonga nsima te pake ye mpona kolakisa biso ete totraverse toleki deja korona na makasi tokatisi na ngambo mosusu zala na esengo esika ozali mwana nzambe zala moto oyo aza na bolingo na nzambe kati na ye oyo aza na bolingo oyo akanga maloba oyo atelemisa kondima na ye okokutana na nzambe oyo balobi bamama ntango bakendeki avant ke bakome pa badisciple bazali mpona kokende koloba sango malamu oyo yake asekwi bakutanaki na ye na nzela nazosenga na yo ndeko na temps oyo ya Pâques avant ke tosala soki nini avant ke osala quoi que ce soit banda na kotatolaki aza na bomoi Yesu aza na bomoi Yesu aza na bomoi ntango ozotatola Yesu aza na bomoi avant ke okome pa ozokende bokokutana na ye kokutana na yo na ye ezali ete Yesu akosilisa baproblème na yo ezali ete Yesu akotia kimia na motema na yo ezali ete Yesu akotia esengo kati na ye po ete ntango ozotatola ye ozala moto azoloba biloko ozoloba avec certitude telema esika ozala salela nzambe Yesu aza na bomoi atiki baoyo ye te aza na biso elongo ntango nyonso tozoluka ye toza na elongo enazo biso ete na kati na Pâques oyo Yesu asekwi atraverse biso kote tozalaki toza deja balongi tolongi corona tolongi maladie tolongi échec bapasi nyonso tomonaki na 3 mois oyo tioleka etikali mois d'avril eyeli esengo mois d'avril eyeli délivrance mois d'avril eyeli makambo nyonso ya malamu esika ozali tikete oyo yamba liloba na esengo na kombo na Yesu bye bye